Mbote mingi bali kwalandi HP media manaka bamino momesala kolanda kita ekolo weka mpa momula mino kombo ya nkumuntu la bantoni balokanga nkambule solote ko ima bokeme menya mane bale mbwa zanga bokilo kaka mbwa funga kibolole wana kangeli omboloko okolia toko bwaka bakana mbeli bazokande kaso inanze ta kolala wapi bapesa mbwa nyama kabola bateka moyi bipo baso mandoki nke matale kundenge makakwalia kamondenge te bamata kabwa to makoko makolungulu te yasolo bande kwalandi na zaina seto peke sa kobele mibongo biboso etandoke abino pamba te mokolomolelo mumbula mino kumuntula nonzela ya ya chilombo awana kimwenza pon botala bande kwalandi ndenge ni bande kwa kimwenza bazaliko bikela totambola ki bote la nzela na bango, ezali penza na kokoso mingi, kasi, kaka la nzela wana, tumula ki batata, pende komoko, bakuwa mukaki, na kati ya mai, pebi lambanyo sio, beba ki bango na potopoto, poete nzela, ezali ki mabe mingi. Peto tambo la ki, kotela lolenge nini, bandeko ya ki mwenza po, na chilombo, ndenge nini, babike laka, na nzela ya bango, ya kosukola. Kasi bango nyoso, bazaliko bikela kaka na nzela ya mayu wana, yetuke, ya kosukolela, ya komele, ya kolambela, ezalaki pasi mingi, nde mbubule mino kumutula pe, akende kipenza kotala, naba nzela, na lolengi na mango ya kobikela, naba makamule kaka na chilombo, bandeko balandi, ezali pasi mingi. Kasi bino moko, bandeko, oweze kotala biso, moto zaina miso, balaksaka ete mfule zeko ya, ye moko otolo bena likolo, ah! Oyo manoka tope boni elongo na moko 36e chambre ya nkolo aigle de kawele mobali ya mwindu ebendezo pema dede miongo totala nano bilingi ebongo tokozonga yenga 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 bongo tukuzunga na sima bongo na ndenge ni bana kimwenza asikola kana mai mayo yo maya kitoko kalikiki wapi toza na chilombo chilombo zali wapi precisement chilombo za so lungwe na kisaso komi na gar gar avo koma mafufu wana komi na mboka o babenga plaza babenga ka chilombo siko banzela ngwa la chilombo boni boni penza siko nzela na chilombo za ya kobeba poto poto mabongisa ka tete rouge bato a carrière so basai musala na bango balingate kobongisa ko chama bele poto poto so mbule bebe za ka pasi ba moto ekota kate mutu ka pe ekota ba lobi kutu papa bokwe ikutu na mai wala binonyo kwe moyen te to sala accident mala mi bale tala tala nzo to ndenge komi na ba photo photo moyen te moyen onyo so bilambe baby ka na nzo bilambe boye baby ka ndese ka ndeyo to kwe matondo mingi papa imaje lo ngange di papa siko zo sabone zo pa ngusa maboko na mai na eziba na lo pa ngusa maboko na mai apona bi ba bien ba bien na mboka kuna yeso Oweza kama mwali ziba basukula kaka? Monchongi a bana, mon logo sa tan. Yoana, Monchongi. Hello, hello.
Ya solo bali ko landi ninge tolo biete bomoni bino moko tobongisa tobongisa ngai na yo tobongisa pamba te Kongo ezali monene esuki kaka na kisasa te singele to tambola lelo ko to elibino ki mwenza na chilombo boye bate poste ezali ko ya tokobima esusu na mwangambo po te boye ba maso bazali koleka tika ete na pesa pe mbote na ba epaso o basunga ki kumutu la po te manaka ma masalama na ye moko 36e chambre ya nkolo aigle de kawele bendezo pema Dede Miongo, na matalatala ya mindele, elongo na mama GH, kuna na Londres, motema ya papa Edo Amani. Pe na bosa nite, bayangai, ye moko, mama Therese Kamani, mwasi ya pembe, kaya desin, suwe, kuna na suede, bakisela Yesusu, mama chance, elongo na fondation Therese Lisungi Mobimba. Na bosa nite, vie Mario Kikando, Trans madada motema mama odili ya kikando na kanisa tele 6 hour azibongo na mabele ya kisasa pe na kobosa na teko pesa pembote na baepaso balinga kama nanka ma yakumu tula yaniki ntula mobali ya pembe akienda poto na tongo yamboete sosuele la kokoko yasi akomaki respect na mola ya Tour Eiffel na moko roli kidimbu Solaero, pe e na kobosa na te kopesa pe mbote na e ngai moko otobenga bongo papi kamani kolobo peto nzoto eboya mbindo mayo seya esika zwa mikuna na swede na pesi yo penza mbote na bosa nite vie serge kalimate otobenga bongo le fils du bourgeois Vie Serge Kalimate, le fils du bourgeois, kuna na Suède, pe na bosanite moko, papi chamala, bianca na forme, mbote siko zwami, na bosani pete, vie Jordanche Maluka, mobutu, kuna na Suède, bambote siko zwami, pe na ye moko, papi kamani, mayoseya, bambote siko zwami, pe ta tanya budi, matama petro kola tomati, pe xil kalume, na kanisi ete, lisese alelo, zali kaka, mopaya, Atumba kete okote. Kasi, mukila ngombe. Na mokongo kaka ya bayuma. Pe ya babololi. Elela. Piaka.